l'essence est le silence. Et si ce que vous avez à dire n'est pas plus beau que le silence, alors taisez-vous, observez et prenez-en de la graine. Zambé ya sala basiki tokoku kaso ya yo porte véritable mystère. RM retour go maem chérie on sali sa compétition ya ba jeune na quartier. Et les bonnes idées à conquérir mon thème. Car si mon côté à l'on a bon, j'étais mon à l'obel à Kyo. Et à la qui va quand on assourdit son cabalo. Il y a mon épouché. Bilo à Mikolo, yo. Ri, Divi, Cabris, de Jerison. Bilo à Mikolo. Faut s'abonner et bélé et bélé. Non, ce qui fait de toi la grâce. Moi, si j'ai mis son photo caprice, la Suisse, l'honorable casse. Bonjour, bonsoir, ça dépend à air. Écoutez, mes libis, bande koban, sobalandi, Afri TV, caprice. Partout vous allez dans le monde entier, Bolanda Kangai wabinondeko, Fifi la douceur na kata bundes, na pesi bino mbote na kombo na yesu, esengo mingi lisusu na bokutani na mokolo na lelo, nzamba lola apambola mabota banso, boyoka kabiso tokota kanabanda kuna bino, sans permission pe bo disposa kabatan ya koyoka biso, nzamba lola abakisela biso banso ya ebele ebele, et po ete toza la kawana, po ete bino boyoka kabiso pe to sala kamusala oyo pona ko bakisa implis ndenge na lubaka pe kolamusa conscience na biso na bandeko na mai mazali kokoma na mokili na lelo na mai mazali koleka na tango oyo bien aimé bandeko merci bo partage akaba audio ba video bo like akaba botaka ba m na jina Free TV Caprice vraiment eko sala biso esengo mingi. Et sans plus tarder na loba soko zana li solo, ozana conseil, ozana critique ya kosala, salela biso na Free TV Caprice na nzela na commentaire et ke sala biso esengo mingi po toyeba kobongisa mosala oyo. Bandinga mbi bandeko ezala kaka ke kosenga merci na bandeko basunga ka biso ndenge na loba ka spirituel, physique, finance na nyoso. Moi ba remerciement et ça la kapé bien et ça la kola signe ya reconnaissance na mosalo pe bango ba salaka po na biso na nkuku. Vraiment ya mbona banzi balobi merci na yemo ko boss na biso Jerison photo caprice na kata Switzerland. Mon boss na biso ba mbote belé mbote na ngai epa ya Di José Lusala. Moi na poto tongo na kata Pierre Fitte na sengi yo merci e bande ko bobo sana tending na lobaki ozana besoin ya ba brésilienne ya kitoko pe ya milai ko banga tende ko luka contact na Free TV Caprice to ko pesa yo contact na Jean Castello na kati ya Rio de Janeiro na Brésil. Jean Castello do bien au luki vraiment contact ya Jean Castello na Free TV Caprice na Brésil okozwa ba brésilienne ya 50 pouces au ndengo lingi ya 40 ya 30 ya 10 ozwa yango ya pa ya Jean Castello na kata Bruxelles. Balobito senga merci na Emmanuel de Berlin Allemand noir na kata parlement. Merci na ndeko na ngai balobi chouchou na la Sulamite. Merci na boutique Matsimba na kata Zurich. Merci na Nene Lando depuis Genève. Bande koto kotana na lisolo. Et vraiment et ça la ramwa pasi mingi. Na ndenge biso toloba biso to aba pandisango. Téléphone est saturé makasi. Batindi, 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 koutu eko kota li soute na telephone. Na tse, wow! Oh Seigneur Jésus Christ! Bandeko ba ma kasye na partage wana. Botou na nini? Likambezo le kamikolo babi generik asika, ekoti na internet, ba youtubez, nyon sotou, ba kronifouati, ba journaliste, emisyon kaka moko oyo. Ya nani ya Kyodo. Kyodo, soki Kyodo na Madebo, soi-disant ba artiste congolais ya biso ya mboka ya théâtre na soki chantre de Dieu, Madebo moyembi na Nzambe, mususu kuna mutu ya théâtre.
En tout cas, bandeko balandi biso ya Free TV kapise, analyse ya Fifi la douceur concernant ba makambo oyo po buzo ba mwa mingi, mais lelo toko memela ngo moke na koloba na bonzambe. Toko zonga lelo na retour aux écritures, pour la douceur nde na loba na zalaka na wana na Free TV Caprice na trois rubriques, soki na ke na coin des artistes na nu na kobeta makambo kyodo na madebo e na kozonga na retour aux écritures na makomi tozonga na makomi ya nzambe na zalaka na coin des artistes na zana makomi pe na zana elubu ya bastar bandeko vraiment eza faute na bandeko te. Po na moni batu ba publier ango makasi, batu ba partager ango makasi. Na lobi quel propagande ya Satan le diable. Oh là là. Tozo ko komisa diable sans to yeba. Tozo partager message ya Satan ya diable sans ko yeba. Bande kwe bele, oui. C'est vrai, biso to a ba pandi sango. Tozo ba artiste ba star. Minge kome la biso e zaka poto te elangonde batu. Eza mabete, na biso ba oyo toko zwango, eza mabete, po toko te elango nde batu, toko sale elango ba analise, toko pese elango pe conseil. Meza na bande komususu, eza vreman na tina te, po na ko partaje yango. Soko zwi, efase kaka. Po soko kaboli, o participe pe ondile na, o sali mo a contribution na propagande a Satan le diable. Ok, video ya Kyodo, na madebo, anga la douceur o zambe. Vraiment, bandeko, oh, yako kamo eza nangote, hein. Oyo bo kamo eza te nakata video wana, oyo batuba monato, batuba yebite, oyo batuba yokate, eza nangote. Eza ya liboso te, pe ekozala ya suka te. Donc ya sika, oyo Kyodo alingala kisabato. Eza nangote, po sito mona mona mone, bele batinde la biso ye, bele. Donc biso, tomona biso ya sika te, nga ye, eh? Nga la douce. Namoni ya sika te, namoni loko ekamu sangai pete, po nalobi pete ya liboso bia ya suka te. Toyobi keko ya nango lisusu. Donc ekomi nango lokwa mwa generique moko boye mutako bimisa bimisi na ye soki batu babini balobeli lobeli yango apre evanzi nango soka sali makambo na ya bimisa bwaki alobeli lobeli batu batie ka apre bomona ebunga topesi ka soki quelques mois awa soki 2 semaines topesi bien 1 mois awa bomona elala ne to lobela ngo lisute po azamu taliboso te pa kozala pe ya suka te mais une chose na lina faire tout na faire comprendre des bandes de konanga o eza très important eza que to luka to yeba qu'est-ce qui se cache derrière ya ba makambuana bien aimé na koti na bozongi na makomi frères et sœurs bande ko balandi biso kati na Free TV Caprice ezali ya motuya to luka to yeba nini ezali ko bomba masima ya makambuana surtout na zo interpeller mingi bana na nzambe. Bande ko balandi o bozali ko kende na beglise, bozali ko kende ko tanga makomi, bozali ko kende ko sambela. Tokomi na moma oyo ifo to sosola. Tokomi na moma oyo ifo to zala na discernement. Tokomi na tango oyo ifo to zala na intelligence. Tokomi na tango ya patience, tokomi na tango oyo ya ko cultiver les fruits de l'esprit na Galates 5, 22, 23. Bien aimé dans le Seigneur. Makambo obo mona, oba ndeko bako sala, oba ndeko bazali ko se publier. Eka mwisabi note, eka mwisabi note, bo lukande bo to comprendre ke to komi na mikolo na suka. Ce que la Bible a prédit, makambo o bibili eloba dans le dernier jour, na mikolo na suka, toko mona oyo ya ko mona, toko yoka oyo ya ko yoka, epe liloba la nzambe ekote. Te ya ma elenge na lolenge. Bien aimé, baninga mi balandi, to sala bokebi. To sala mingi mingi bokebi. Pamba te, to komi o na mikola suka, e loko o to kukiko komprende ya motuya, ezali na livre ya 1 Jean 5:19, balobi ki domine le monde, nana zo domine mokili oyo. Soko zui livre ya Apokalipsi 12, verset 9. Makomi elobi mawana bino na se ya mabele, pamba te diable abwaka meli bino kuna. Monguna kita meli bino kuna.
Na répété passage Oyo, 1 Jean 5, 19, qui domine le monde, c'est Satan le diable. Satan le diable, ou yazo ko domine batou na mokili, ou yazo ko manipile, ou yazo ko tambola. Et sur so le livre, il y a 1 Pierre 5, verset 8, là la Bible dit, notre adversaire, donc Mongunda Nabiso, Moyini Nabiso, c'est Satan le diable. Et Satan le diable azali ko circuler partout dans quatre coins du monde. Aza ruse, azo luka nani oya ko kangana file na ye, nani oya ko kangana motambu na ye. Et voilà motambu ango o Satan tili biso bien placé na mokili ya lelo, ezali posa ya nzoto. Ezali ba posa ya nzoto, c'est ça que possibilité moyen ou le plus facile au diable a placé liboso ya batu nyonso na mokili. Ce n'est pas seulement na communauté na biso ya bafrikain ou bien na kokinino na continent africain, na mboka na biso Congo, Angola, ba Congo Brazza te. Bien aimé dans le Seigneur, biso tozali ba pandisango, tozwa kaya mideli na mideli makambu ya bele bele ya mabe na ba portable na biso. Yango na zotali sabana na nzambe, na zotali sabande ko balandi biso na Free TV Caprice, c'est les manœuvres du diable. Et moyen au diable azali ko utiliser le plus efficace, c'est ça. Yango wana posa ya nzoto, yango diable a placé liboso na biso, a tseli biso mutambo. Et ya deux, ezali technologie. Bien aimé, bande kobo landa la douceur. Lelo na lobi na zongi na bozongi na makomi. Lelo na yo kote ya poto partage bande ko. Monde batu baza avegle. Livre ya Osée zoloba peuple périt par manque de connaissance. Toza kozanga koyeba yango tozo kangama na ba mitambu wana. Ko lukate oyeba nana publier madebo, nana publier kodio. Pourquoi koki ko sala boy? Ezalaki ex na ye, ezalaki baninga na ye, abungisaki telephone. Ah non de konanga, lukande oyeba nana bomba misima na misala wana. Mutwa bomba misima na misala wane zali diable. Mwaye diable azali ko utiliser yango wana ya baposa ya nzoto. Akena baposa ya nzoto, akena teknoloji, e akena bozui ya materiel. Mutwa linga zwa mingi na mokili, lo koso ya bozui. Soko kena livre a Timote, okotanga ngo, la l'apôtre Paul di a Timote, baposa ya mbongo, ezali racine de toute chose mauvaise. Mutu doko la lingi ki star, mutu alingi baye baye, mutu alingi azwa mbongo, se somba mwaye oyo diable a place na nzela na ye pona kokimi sabana na nzambe, pona to kanga mabami sou pe to comprendre te. Ah nzambe, sunga bisoto ye bako, sunga bisoto comprendre, wana na pesi mbote mingi na amanda la futu de range. Ah ya ya, sabango na balance. Baleki bisoka kana kindumba pe to yebiseki bango kindumba pema baodoka toke na bango ka bongo. Merci na Ephrasie wana ma petite sœur privée na kata 10 bou na piso bambuti bile. Balobi mbote na bamama nyonso tu ya bundes bolingaka fifila douceur boza tellement ebele na pesi bino bambote. Bandeko, nazonga na kati ya lisolo ya lelo, na matea na biso ya lelo, na analize na biso ya lelo. Batu mingi to omona lelo, teknoloji evolue makasi. Oui, eza bien, me boyebi pourquoi ezo ko evolue na vitesse oyo. Fize kosa vitesse au diable azo memela makambo batu bazo lala baola mukaba otala oh c'est bien bon technologie évolue olamuki na tongo iPhone 10 olamuki komi 13 soki pe 12 ba o bazala ba domaine o bazo mona ke oui eza bien eza technologie ke zo permettre biso lelo mutazana mboka boyaza na musika okoki kotinda message ekeye komi mutaza musika okoki kosolola pozo ko mona ye na telefone mo boyebi suko na sima na yango nini ebombami wana
yango yo makambo ezo bombama batu nde bazo comprendre te batu bazo likaba yeboyeboyi bazo lukako yeba te pona nini diable asaleli système oyo moto alingi posa ya nzoto mingi oyo nde ezalaki makambo ya kobombama oyo nzamba pekisaki po lelo désir ya nzoto ezo kopermettre na batu baza non marié pourtant relation oyo nzamba bombaka kapona batu oyo babalani nde bakoki kosala yango. Mais ce que diable le col a malin, à mon émoi, il y a un peu de bateau. Nambang ou bang ou pas bateau balandaye, et à moi, yango wana. Yango bo monique, le lobo mona, bateau bazo banga les sous-souté à cola qui sabolumbu na bango. Bateau bazo banga na bango les sous-souté, yako sala ma bé. Bandeko. Bo oye komeli artiste na biso il faut bo luka bo comprendre que eza misala diable moyen diable azo ko utiliser po biso nyoso to bunga ka to kenda kana nzela na ye to kangala po atikali na mikolo mike mikolo na suka bientôt satan le diable akozala écrasé comme la bible dit. E moko yango na yoka mawape pasi tango na yoka bandeko balobaka oui nzamba lingi biso mingi nzamba lingi mboka na biso Congo mingi. Non, nzamba lingi Congo mingi te, alingi pa Afrique mingi te, alingi pa Europe mingi te. Nzamba lingi moto oyo azamba la muna ye. C'est ça que Dieu aime. Nzamba lingaka moto azo tambola na ye, moto azo kobanga ye. Nzamba zate konga linga ba Congolais mingi po ba titi. Onga linga ba mindele, nga linga ba Chinois, nzamba zana ekolo alinga kate, azana kontina linga kate, azape na peya linga kate. Nzambe letre ya Rome zoloba, Dieu est agréable à tout celui qui le craint, qui pratique la justice. Mutu nyoso, o nzamba lingaka, o ya zoko pratike justice, o ya za agreye na ye, akondima ye pa ko linga ye. Nzamba talaka motemba. Technologie ou ezo volue bandeko e sunga bisote. Fou ko sala très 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 attention. Bozala na bo kebi. Ba yele biso ba portable. Ba yele biso ba laptop. Nyo so wane zali bozo mona ke zali diable. Mwaye ou yazo sale la. Po abenda batu na lolenge na ye. E batu lelo bo komi ko sale la yango. Biso neti na biso mingi. E zan ango pe na ba mindele. Me na continent africain. Na biso ba africain. Biso na bamboka par exemple ba Congo ba Angola tala modèle to ko salela ba téléphone bozo sepela nango me boyebi misala ba salela ka téléphone oyo te eza monde satanique media oyo media eza diable mutazo ko évoluer atamba ndeko tozo moi ngonga mukeli suna expliquer nanu po na moment auto vivre moment ya pandémie bozo luka bo comprendre teni ne bomba mina kati na pandémie oyo. Ben nzambe bo sosola. C'est le diable. Diable aza derrière pandémie oyo. Deux groupes ya batu oyo zo ko bunda. Ba o ba yebi vérité na ba o ba yebi vérité te e balingi vérité te. O ba e balingi vérité bazo luka ba sosoli sabi so vérité. Mais nous sommes en manœuvre ya diable. Diable a bon mami. Ezote ya binote. Quelle époque nous vivons? To komi na mikolo nini, oli ya kokendo kosala lisusu bozoba, bozo komi tika kose manipile po na satan, bozo pesa satan, makasi, bozo konini yo, ko financier evre ya satan, bozo ko produire ango, se satan le diable, tozo sa la propagande ya satan, bo luka bo comprendre, diable azarize. Pandémie o ndenge zo kende zo te ya batu te, bozo comprendre te ke o nyoso eza misala ya diable. Ba misusu ba lingi ba loba verite, ba misusu ba lingi ba maske verite. Bozo mo la verite na lokuta ndenge zo bundana. Telma batu ya ba mafasoneri oyo, batu oya ba sataniste oyo, bazana monde oya temere oyo ba bomba misima na misala mabe oya maladi oyo. Mais nzambe lokola zalaka nzambe na bolingo, azui peuple comme l'avait dit à Abraham tanga lobi na ngai na boma mokili. Aipsa ki pardon Noé na lingi na boma mokili. Noé lobi mais supposons que soit okuti même deux personnes bazon di melayo. Est-ce qu'oko boma mokili? Atuna nzambe bongo. Bandeko. Omone sika diable azo bundisa batu oya bosolo ya nzambe bazanga kate. Bota la vérité ndenge zaiki ko bundana na batu oyo balingi vérité ke ba yebisa peuple vérité ba libérer biso na esclavage ba kangi biso na bowumbu pamba teto komi lokola banyama na bango
diable nde alingi bongo po alingi akonza mokili. Me ba oyo bazali oya nzambe balobi bakotika te bazoluka balobe ape verite ndenge nini omoni système o diable azo utiliser na kaka na nzela na ba pareil o bozomona technologie évoluer tozo la taba masque bientôt la bazoluka basale la vaccin wana bazo sala ekeza kozala forcé pona bato nyonso bazwa yango mutu ya kozanga kokwe ya kozwa ngo akozala na droit ya babilo kote. Alors vous lisez bien encore livre ya Apocalypse bokota na kati ya livre ya Apocalypse tant tozolo ba la bête sauvage la marque de 666 bande kobaninga mi on se moque pas de Dieu. Bible koki kokosa te. Bible a dit que la vérité. La parole de Dieu est parfaite. La parole de Dieu est correcte. N'ajoute aucun chagrin. Liloba na nzambe bakisaka douleur te. Epesaka kimia ya solo ndeko zolandanga. Fifi la douceur na kata bundes bandeko. Lelo na zana bozongi makomi ndenge na lobi. To partage pona makambo oya ba sex tap oyo. Trop se trop na media. Mais batu ba comprendre te batu ba mona kaka publier pe na ko senga na bande ko bolanda ka nga fifi la douceur na fritifi caprice nde konanga iso ke komeli yo video ko sala propagande ya diable te efface ko kabola te please bwaka yango potang tozo kabola kuna na monde ba tenebe bazo beta maboko. Hey, wana ya tindeli kuna, hey, wana keyi kuna, wana keyi kuna. Ale to zuitan nyo so tuto vandeli yango pona ko sale lango be emisyon, ko sale lango be analize. Toko kiko ignorete, diable, l'amour de l'argent. Moutu nyo sa vandeli sija Kyodo, a vandeli sija Madebo, ba vie kote bele, he batuba tala, to zika mbongwa masumu. To leka mbongwa masumu. Pona ba mabe ya mutu asali, alebiso to sale li ango. Non. Eza angote. Bande ko baninga mi, balandi biso na Free TV Caprice. To yo ki samungu na soni. E mama, na ya ki kotanga makomi bande ko, buzwa biki na fei ba passage o na pesa ka boko maka. Nga la douce na linga soza biki na fei komaka tango na lobaka. Ah, bandeko, merci na boutique Matsimba na kata Zirik. Elamba kitoko. Merci na balobi Geti Kabumba Skin na kata Geneve. Bambote na wepa yozwami. Ah, bambote na Carlos Caballo na kata LDA. Bambote na basala nzambe nyoso bo soutenir kala douceur boze belé tanga bino ba kombote ba o nyoso bo soutenir ka vema la douceur na kata bundes ba sala nzambe o bo sale la nzambe na bosolo na pesi bino ba mbote belé bien aimé dans le Seigneur bandeko tozoko bakaka passage moko na sepela kanango mingi test biblique oyo na tanga kango mingi Genèse 6:6 Ndeko, Genèse 6:6. Zwa Biblia ya tanga, ou bien tuna mosal na nzambe pasteur na yo, alimbole la o liloba oyo. Nzambe akoma ki na ngonga, a regreta ki pourquoi sala ki moto. Nzambe a regreta ki pona nini a sala ki moto. Alors bomi tuna pourquoi nzambe ko regrete po akela ki moto. Le cœur de l'homme est mauvais. Jérémie 17:9, la Bible dit, le cœur de l'homme est traître. Motema ya mutu mabe, mutu alingi ko obéir nzambe te. C'est sa technologie ya makambu ya mabe tozomona. Technologie ya makambu ya mabe, tala mutu avandi diable, esika avandi azo slale la makambu pona kotala ndenge ni na koki ko domine. C'est comme c'était dans le jardin d'Eden. Adam na Eve na kata jardin, nyoko avandi azo linga boule. Lo lenge nini na koki ko sala pona kweisa Adam na Eve. Lelo pe diable ndenge livre Apocalypse lobi akite libiso na mabele e azo koluka technique ni na kosala po abungisa kanga biso na nzela na ye.
Nzamba tali a regrette pourquoi na kela ki moto. Po moto alingi ko tosa te. Moto alingi ko yokela nzambe te. Moto alingi ko tambola na bonzambe te. C'est ça que Nzamba vanda tali alobi na regrette pourquoi na kela ki moto. Mais comme il est dit, Bible lobi, ainsi sera ma parole. Lilo banange kezala bongo e kozonga te sa ezwa succès. Il faut eko kisama lokola lobaki yango. Lokola lobaki ke na keli moto pona libela na libela. Akotika moto libela na libela kati na mabele oyo. Mais un moment ou moni ke aza nzambe a regreta ki. Tango a regreté, mais le kola sa loba ki ma loba na ye, et koko ki sa ma bongo. Bato yo ba simbi moka, moment de oyo nandenga ba tenebre, bazo sangana, boutou pe moi, baku ba lali ba lamu ki, technique ni toko sa la poto zwela, ba nzambe, bato oyo na mokili. A louke le bino ide, a bimisi le bino loko moko ya nouveauté, a le bino bobeti maboko, wow, o yeza bien, o vema kitoko, o soki na mi tchebo, inga moko na zo mi filme, o lebo filme ma kamba malamu, tel me zabi loko ezo sama na monde a tenebre, ezo evoluye na bandenge moko ya mabe, e keza aka apena utilisation moko ya mabe. Bo zwe loko nini malunga oyo moto asala na mokili. Oui, c'est bien. Nzamba pesa kabango mayele ya bien pe bazali. Nzamba sunga kabazo sala na bosolo. Mais qu'est-ce qu'il y a de bien dans ce monde oyo moto asala? Oyo ezanga kozwa defo, ezanga eren. Avion et tout anaka et kweyaka. C'est l'homme qui l'a fait. Motuka et tout anaka et kweyaka. Moto moto asala. Nini... Biloko akolia ou bien babiloko ebele kaka o moto asala telma za moto o Bible lobi na livre a proverbe esika mayele ya moto esukaka nde ya nzambe ebandaka siko na bonzambe likolo ata mukolo moko te ke sale change ebalukama ke ono esale red betoile kiti ebongo misi non. Ordinateur e kangama ke bloke, telefone e zanga ka rezo, men zamba lola zanga rezo te. Ordinateur ya nzambe mi tuna biso e bloka kate. Men ordinateur e okepe ba ebisyo e kangami ba ordinateur e zo salate. Mwa eto kende bo telefone e zo salate, ba telefone yo so ba line katane. Men ya nzambe e salaka. Pour tout le monde, il y a une différence. Il y a bon zambé, nzamba za nzambé, bande kotika la nzambé. Fifi la douceur na kata bundes balobi, femme sage de la génération, maman sociale, femme modèle. Daza wana pona bino bandeko. Merci ya bambote. Na Noela Majela, na peso bambote mingi mwa sa bosse pa yo zwami. Bandeko, to sosolaka. Toso solaka, merci na Lola balobi Lola na kata Lausanne. Wana moninga bo mwana totangi ba klasi ndeli tozalaka kaka hein. Totangi ba klasi, bangola ki louange, bangola kanini. Biso be tidianti oyo, tosala fierté vema ya kata Luanda. Boyo kaka totangi na kati ya Luanda. Ona Luanda batanga te, biso totanga tosala fierté ya Luanda. Vema tosimba bakaina babiki, poto kende klasi na pesi kuku na makopine Lola na kata Lausanne. Bambote na webele. Baninga mi bandeko, na zongi kana makomi. Ya solo bibili ye zolo banabiso na nyo sotu na livre ya 1 Pierre 5 et 8, tozala vigilant. Soyez vigilants, tous à la naboke bibandeko. Bientôt là, ba décision au bas qu'on joue la biso ya pandémie. Ezali sou ya kobomba mate. Satan a zo bimisa nyo son empoisa. Yoza na miso a matoi, ozna miso a molimo. Ozo monate, ozo sosolate. To bon de la nzamba fongo la biso miso ya molimo, na matoi ya molimo. Na babu zoba ya boye yango te. Biso toko kamwa yango te. Toko mona batu bazo se piblie na bango. Toye bi keza misala ya diable. Me toko fongole lango porti te biso ba oyo. Poto pesa ngo ampler le susu. Ezwa sikse te. Toko sala ngo te. Biso nde toko limbole na nabandeko.
boluka bo comprendre pona nini misala ya boye esiko ozali koyoka la douceur mama ya yande ko sosola eloko moye facile oyo diable atie na nzela posa ya nzoto atie na nzela na ye na technologie ya ba telephone oyo na ba moyo oyo po ekanga bato ekimisa bato na bonzambe Mais soko za mwana nzambe okoyebe sika nini oyo yo bombameli soko za mwana nzambe okoyebe sika nini yo kokimela bande ko faisons très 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 attention moma oyo bomoni confinement et si laki basali neti bakitisa ezongi lisusu pourquoi parce que piège oyo bango batie Nanu bakokisi yango te diable mwaye oya mamanevra zali kosala. Aye bandenge ni nakoki kokangela bato. Bien eme bandeko, nanu akokisi yango te. Yango bomoni muke muke ba changer strategie. Muke muke ba changer strategie. Parce que ce diable qui lutte. Diable azo bundisa. Koma zali kiko bundisa Job. Bomona ki Job azo kwa kize, muke muke ake ofunde pa nzambe. Omoni Job maramba sali, muke muke ake ofunda Job pa nzambe. Omoni Job maramba sali, sala ye boye. Zongi sila Job boye. Ndenge moko pe na moma oyo, coronavirus ba tunabango ya monda diable ba satanik wana, ba zolu kaka ke strategie muke muke ba vandi. Ah, omoni te bango kuna ba liba sala boye. Te biso ifoto chanje ma strategie boye. E loro nine zo kanga. Eloko mitune eloko nini ezokanga. Hein? Eloko nini, omone neti siko na mba kontina afriken. Gloire à Dieu, to lo bake pandemie eza makasite. Me lo kwa pandemie eza makasite, strategie ni diabe a telebino. Ba portable ti. Talande bozo ko bwa kaka, bozo ko mi filme na babu zoba, ko filme na mba masalite, bo bwa keli bato. Bo pandi kaka bo, se satanik. Eza kindoki, diable azo domine, azo domine. Bina bomo na teke mouta sali ango na plezir na ye. Te, eza na plezir na ye teke na sali eloko yo. Po batuba otrape COVID-19, ba lingi ango te. E po eza pute konga na lingi na zwa maladi ango, me bazo zwa ango, paske maladi a diable. Diable azo kangaka na ba piège. Eza pe mouto po zo, ozo mi piblie na ba nino donki. Ifoto zana kumi Qui m'avait ma diable musika? Malade en Afrique, ezate ou le batou bo luka bo luka nzambe na solo. Bozo luka nzambe na mayele moussousu susu satana tseli bino, ala ki se bino mwaye moussousu po a distrait ka bino. Poto ezambo ki vou développer, me mwaye moussousu pe yako sale la stratégie diable aluki boye. Pandémie oyo. Ce qui aussi là ce qui peut au kangango ben ngai ba kangango de énergie au kala depuis mars to banda qui faire fin un mois de février tu le loto komi awa muke muke ba lobi stratégie boy muke muke ba donc bazo kota ba complot na monde à ténèbres bazo lukande ni to koki ko sala poto kanga nombre na bango o bango ba fixa ki na monde à ténèbres lo lenge mais comme nzamba za nzambe ce qui ba misusu ba lobi oui ba misusu ba lobi non Menzambe yo akela kibiso yemo kwa yebi lolenge nini ako bimisa ngo na mpwasa bientôt so balobi vaccin oya koboya akozana droit ko sombate oya kozo koboya po balingi balatsa biso ba vaccin wana ba tiko bozo a vaccin wana ba ko pesa yo simoko simwano ko kole na nzoto yango ko banda ko lakisa yo esika yo zali e banda ko mona ka peu importe ndenge bazo expliquer lango Pourquoi? Parce que Satan, le diable, a l'ingazo à monde en contrôle. Il y a quand ici Aza capable de contrôler toute l'humanité. Eza ya yete, ndeza kaka nzambe ou yaza likolo, ki sinaye na likibo kondi na ye, qu'il est capable de diriger les humains sur la terre. Eza na livre ya Daniel 2, 44, le gouvernement de Dieu. Qui sera établi dans le ciel. Yende moutako ki ko gouverne le lo. Pour natangwa kalozo mouna ba Moïse, basa ki ko yo kalongan, lola kananzambe zo lobe la bango. Bango batu ya ba tenebre ba satanik, bango ba kanisi bena ba o ba sini na bango, bango ba zo linga ba sala, ba okoko dirije monde entier. Eza impossible. Moutake la batu eza nzambe. Zambe moutake la biso a yebin de quoi nous sommes formés.
ye paza capable ya kubongolisa biso na lolenge ya ko diriger biso na lolenge na ye. Bango baza batu balingi ba meka bata tonne livre Daniel et lobiango le royaume de Dieu et que dirige na likolo. Siko ya bata mokili balingi batia basini pour ba meka kozwa contrôle ya batu nyoso impossible. Kanza me mta capable a kozwa contrôle na biso nyoso de haut d'ici is awana se. Ezaka nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, ngasengi bino merci mingi bandeko boyoka audio oyo vraiment ngayo abino ndeko fifi la douceur na kata bundes bo partager lelo nazalaki moke na bozongi na makomi poto lembi na biso ba mutakala ya bato vraiment c'est honte tolinga kite vema peto bete la lisolo ango me biso tolingi nde tola kisabande ko nine zo bomba masima ya mama kambo o ya buzoba nine zo bomba masima ya ba désir o batu bazo ko sala bazo ko publier. Donc eloko akoka mona kata video ezate eloko ya sika tomona na video ezate totanga ngo na be école na ba science toyebi le corps être humain ndenge zalaka toyebi nyoso tu bible zo lobala biso tozotanga nyoso tomonaka mais mutazo yeba te pourquoi ba makambo ezo sama yango tongali to sosolisa na bandeko ke boyeba o aza derrière yango c'est Satan le diable. Bo encourager te bo saka propagande ya Satan le diable te so bo moni mutasale lo kwa bongo c'est-à-dire demba ke diable sa latiye diable aza simana ye aza li susu normalité po oza la ka responsable oza la théâtre muta théâtre oza mutu yo yebani teme soki mutu azwi nzoto na ye alingi tiki yango libanda c'est que asa sa manipuler déjà na Satan le diable. Aza mwa na nzambe lisusu te bandeko po muto na bonzambe na solo oyebi ke corps humain c'est le temple de Dieu. Nzoto na yo esengeli ko bombama. Adam na Eve quand ils ont péché dans les jardins de Eden, nzamba tali boya luki bango bongange ke na likolo batu balembuma. Adam na Eve bayoka ki nzambe soni, bake ko luka matiti balata. Bien aimé dans le Seigneur. Pona nini ba yoka ki nzambe soni. Bazui matiti ba kanga ba lata. Parce que ba koma ki nu devant Dieu. Alors biso bandeko. Tango yo zo vanidite na yo zo bwa kalibanda pou batu ba mona. Nzamba sepelite. No bandeko ndebo linga bo komprende ke zami sala na diable. En tout cas bandeko ngai wabino molobeli fifi la douceur na kata bundes. Na sengi bino merci mingi bandeko bolanda kangai. Bo like ba video bo partajaka. Poto bakisa implis nden na lobaka to la musaba conscience na biso pote. To komi mikolo na suka. Livre ya 2 Timote 3. Et le bi yango ko bandana 1 tina 5 boka mwate po yasika ezate. Pe oyo na lobi eza ya sukate, eza pe ya liboso te video mususu ekoya. Foto satandre nango mususu akoya pe mutupa yebana. Bako sala ango eza ka atena mboka Congo na communauté africaine eza na makambo zo sama partout dans le monde. Biso toza ba pandisango kaka ya communauté africaine te. Namboka Congo, Angola te, biso toza ba pandisango international. Ngana za partout, on a lobelaka maloba. Nazali partout, on a panzaka sango. E na mona ka yebele, toyo kaka ya ebele, yangwana eko kamwisa biso te ya komona ke kiodo na madebo na makambo oyo. Donc pona nga ya sike, zate zaka ke bandeko bo comprendre. Tokomi na mikolo na suka et c'est Satan le diable qui est derrière tout ça. Bien aimé dans le Seigneur, bokangama na Yesu oyo, bo simba Yesu oyo makasi boza na bososole. Succès, mbongo, technologie oyo, ezo mema musika, bokeba mikolo na suka, boza vraiment prudent, prudent makasi. Po ete mokolo yango, tango akoya Yesu Masia, tobele la nkembo na ye, elongo biso na bino. E na lola kuna lokumu sena lokumu masanzoli na masanzoli. Ah, merci na bandeko. Banso bokoyo kangai. Ngape na linga kabino mingi. Na kanisi po na mokolo na lelo. Toko suki sana biso awa. Toko remercie bandeko. Nyoso bapesa kabiso konseye.
Oh, basunga kabiso bande konyo so bo partaja ka deja nangai na emission ya bozongi na makomi na pesi bino mbote, mama Magi mbote na yo epa ezwami yo, mama Jackie na Allemagne bambote na yo epa yozali, mama Jolie na France bambote na yo epa yozwami, mama Tsimba na Katazuriki bambote na yo epa yozwami, bambote na bandeko pe bazali na Hollande, mama Madonna Musta bambote na yo pe bele na partage na mboka Allemagne e bambote bele na ndeko na biso na kata Bruxelles, tati bambote na yo ebele na ba conseil pe na partage ya émission na biso ya bozongi na makumi tozalaki bongo po na lelo tosuki awa e tokutani bongo mbala sima na biso banso gloire. Gloire à Dieu, le komo epai na Nzambe. Merci na bino nyoso, que Dieu vous bénisse. Amen, amen.